Nakumisi Jésus yende Nzambe mokeli ya likolo pe na se aza malamu asepeli kopesa biso opportunité ya ko partager na bino lelo oyo ye asali na vie na ngai depuis avant même ma naissance jusqu'à cet âge. Yango na sepeli na partager na bino ba ndenge nini mokili sala batu ndenge nini ba famille ba détruisaka vie ya batu ba parents ndenge nini pe mokili et détruisaka vie ya mutu oyo azan sans Christ ndenge nini mokili ko détruire. Yango na profiter sur l'occasion na pesa bino mbote balanzi na nyonso o bazana monde entier na Asie na Amérique na Océanie na Afrique na Europe na pesa bino mbote mingi ezanga ndeko na bino ya mwasi na kombo ya Rite Ngavan Imbai eza kombo ya famille na botami na famille ya 12 enfants dont je suis la 7e. Bandeko na sepela qui na partagé bino témoignage na ngai oyo parler sur vie na ngai vraiment na kosenga bino bozala ebele ya ko landango po peut-être ezana batu musupe bazo traverser batant neti ngai na zali ko traverser baza ko miyeba te. C'est le moment otala oyeba na vie na yo ozaka na position nini ozaka nani nzamba mona ka nini na mukili pe batu basala nini. Ngai kobota malanga ezalaki un peu d'une manière miraculeuse. Maman na biso ezalaki un jour afandaka na ye na ndako na papa yaki ba 19h. Maman moni vamo be makasi et koti na ndako et bousculer armoire vitrine vana et pandi ba verre na vitrine et pandi et tomboli ba rideau et pandi ba assiette à porcelaine. Voilà, et ça là qui dans 1 minute kaka nde tango se calmer maman ba banki ba moniko maman moko aye kokota maman na kota ki kombo na ye ezali Pauline maman ngo à l'époque aza akufa la muka na lingwala po ngai na botamaki na avenue Basankusu numéro 279 na face à Notre-Dame. C'est que maman na quartier ba yebaka ki maman na kufa la muka. C'est que tango aye ko yebisa maman biso yo kota na ndako na ngai yango tindi mpepe na makasa milieu mabe ya habité na ko annoncer yo ke na ndako na yo oyambi mupaya mo ya munene mpano oyambi mupaya wana za mwasi mupaya wana moni nde vent et bousculer ba verre ba assiette à porcelaine tout dans mupaya wana mukolo ye akobotama oko risquer mobile na yo awanga naki aza mwana na été en plus mobile na yo akondima mwana na tepo akozala ndenge moko na bana na onyoso te mwana na za ndako na yo akozala mwana moko ya miracle mama lebi na yo ozabuzo ba mingi lokwa oza muto kufola muka ba penser na eza dia ba conscience na eza dia ko beba ngala za zemite na kozwa zema ondeli na bota mwana ngo ya mundeli na ndeni mbai na nga mundu eleka ki wana batone eleka ki mama bosani pe message ba pesa kaye et osala ke mama aye ko tomber à sante aye ko zwa grossesse pardon donc maman a eu grossesse aye sikoyo kobota et comme un jour na ya kobota ezaki kambo ya kokamwa mama na douleur ya affrontement wana alali aloti amoni mapungi mukeyeli olala lali a se retrouver na même ligne amona est-ce qu'on a même ligne na premier niveau amoni moi si moko ya mundele une blonde là a otala na C escalier do azali kolo otala mabili aki na position ya boui a otala na sebe nde moi sango ba ibisi mama moni mwana mwasi wana a mundele aoya na ndako na yo yende tezo tinda yekune pa na yo aza aya kosaisa babola bando na rosepela mingi na kota tokota na kati na fanda comme ça to bande to solo ngopenda bien long et large nde ko sala ke maman na biso tanga la muki na songe na ye ayoki somo et o sala ke aye kozwa et ko sala ke aye kozwa deuxième alali susu na douleur wana kaka pongi eli alali kolala lali maman a eu que ça la songe, à ça les songes amoni na songe wana amoni 2 villes différentes.
Des villes, wana ville moko ezaki ville très éclairée, ville moko propre, très lumineuse, donc il y a ville moko donc ezaki très magnifique ya kotala ngo boye. Ba route nango ezaki macadamisé, ba prince nango batie ba fleurs, ezaki ba immeuble ya milai belé makasi. Nde esaki ki maman abane ko admirer mboka wana, mais ce que ngambu ya maman kota zalaki ngambo ngozaki très sale, donc salité ba foulou biloko ba boaki ba mwa ba kufa biloko ebele. Ce que les deux villes ezalaki en quoi, les deux villes ezalaki liées na pont ezosanga sa ville oyo ya belle vie quoi, ville éclairée, pont wana ezepe ko sanga sa ville oyo ezalaki très sale. Nde yaki ko sala ke maman moni siko na pont wana atelemi na pont wana. Kotelema telemi na pont amoni ba moko mwana mwasi moko azoya ya mundele azoya. Maman akamwaki na mona pont de ezalaki moto telemi amoni moto azoya aye mopanzi ya pont po atikila blonde wana passage za ouverte quoi. Et ko sala ke mondele wana ye mwana mwasi yango atelemi juste liboso ya mama. Mama a poussa nsusu ye pa kiti aye kotema mopanzi ya mama. Mama tuni ye mama muki apo na ye pa na yo. Oye pa na nga posa anyo batindiki pa na yo nga na sesa babola. Tuko na mukongo na mimaki ba ekolo ba mama kinda nango ba nini kwa. Ko bakinda nango ba zamba tuki bazo sa bilanga. Bakende na akende ne kolwana na mtu na mkongo nanga. Le kolongo na mkongo nanga eloko ezaki ya kokamwa ezaki na ba outillage nyonso ya construction. Donc ya nini quoi ba marteau marteau ba pau ba machette ba birinte ba clou ezaki na biloko ebele ezaki na kati na mkongo. Siko mama le bina ngai pesa kasi kitunga oyo na memela yo. Ana longoli nini wana nini kwa corbeille wana pesi mama ba pota siko ebimi ba pota ya rouge on dirait mta glissé siko ça accident na macadam ndinka to glissa wana c'est ba pota penza ya makasi. Mama bon ba pota oyo eza ba pota nini mwana mwasanga yebisi mama ba pota oyo eza na uti musika moni nde ville côté na uti na ndo ya makolo nde lokwa na meuble kwa kilo na mkongo oyo ya biloko na nga musala yango nde ezokisinga boye mais ko banga te soki lokwa ba pota otchaka ka microcom eza kisimo boye ndo kombo na ebika yango wana ya rouge boye ba tchaka ngona ba pota souvent so mutazoki na ba play kwa ba tchaka ngo mingi nde ba tchaki mama bi otchaka sala mama esa 3 jours so botiango nde osila nango nde ya osala ke mama bandi pe ko tia ba nini quoi ay ko lamuka na songe na ye tanga lamuki ba moko passe elie makasi passe elie mama makasi mama ake ko bota ya ikap noto sa na ka hôpital ba ndoto no tozo zwana na 4 mena ya hôpital ya hôpital général ex mama à l'époque ndi ya ko sala ke mama ake ko bota aboti ngai na bimina ba pota wana oyo ezaki na miloko moyo ya somo na ba pota na mama na fana na ya pema oya te réalité tam de CTV nde sala ki mama abotinga na ba pota wana na bimina ngo siko femme sage abotaki mama abangi. Pour à l'époque, ce qui n'habitait Mikolo, ba femme sage ba commencer ba science so ndé na habité moi so zo bota bo bete ba mbata so bandeni. Mais à l'époque bando lengela moi so zo bota za na travail ba beta kaite ba gangela kaite. Ce que tant mon ki na bimina ba pota ba banga ki ba biki peut-être ba ko longola bango musala ba boti mama mabe maman ngo aye ko supplier maman zaki peka blonde mutabota ki maman à l'époque. Aye ko ibisa maman dit ko supplier maman mwana na yo na boti obie mais mwana bina ba pota moko na épaule ndike mutu ba glisse ndike na benda ki na makasi yango na moko ngana boti obie mama le bina ye ko banga te na ba ki mwana nga abota mabongo na ba mwana nga abota mabongo boti ka microcom ali sala 3 jours ba pota na ekosila
C'est que qui passe pour nangai par rapport à la prophétie va ça qui maman ce qui te bien ta prophétie. Papa est raillé à l'hôpital à Talika ngai ndé nazaki de mundele penza ya kovo penza mundele papa le bi non moi na été naza moi na été ko bota bana bonté to ya bana famille to za ba dusu a peme ya mundu baza mais papa bi naza moi na été naza mundele c'est que maman a trichaki tant avec ko kende ko somba ba biloko a ballon pour à l'époque ba biloko a ballon ba za te kango mingi zaki ba blanc ndé ya saki ba papa bonde aboya kingai na fanda ki na zaki moi duré muké na hôpital ti ba ko sala groupe sanguin test wana muki na za groupe mona papa magina zaki mundele groupe mona papa ndé papa ki ko accepter na bimi kwa le jour na bima na komi na ndaku kasi ningani po bato bazala kotuna ndeni ayete nde batuna kama mutu bebe yango ayete tangu na to bimi hôpital quartier ningani aye quartier ningani basan kuswane bukani mundele aye mama ba filo aboti mundele mama ba mboyi mbai masa filo mama ba aboti mundele ba ebele kotala na ndako ale sala ke mama ko na butu mama monika ka jeune fille wana donc na amona bébé mais tant yo mona na lo mama mo donc jeune fille amoni jeune fille wana susu aibisi na aibisi mama na lobi biango batamboka na yo pourquoi ce tika bango bakamaka ngai ondike bango bamona minde na ville te pourquoi ce tika bango bakamaka ngai yebisa batamboka no pekisa bango batika kamwanga d'ailleurs nde bakamwenga makasi boye yozo sepezo mona ngo bien na olimu sa pe pembango lobi na tongo tok na lamuki talanga na bimana na bimisa trace ya noir na bimisa trace mo ya noir eza quelque part kota ba saint awa na bimisi tache wana noir pe na bena mama na olimu sa pembe na tika na pembe ezaka awa na awa appel samunda batali trace wana pe ya noir e bimi mama abangi ya mwa pe pembe ne surtout ekiti pende za ki ya mundele e diminuer tina komika mwana ka ya pembe mais ndi ya ki pende ya blonde pende ya ezali suté mama ki somo na butwana 5e mama la muta bandi ko saka na mwana ngai te bobo ya lobi azo saka bo mona mindele te kaka ndena lobi ya ki na pongi ndenge yepe ayo ki somo abandi pe ko ganga kande ko saka disonde ka na lobaki ke ba mwana ngai te soboke ndo luka minde na ville kuna boka mwa bango mona minde na ville te boka mwana nga nde tenwana eko kita ti na fandi na évoluer na famille et comme ba moko boye elle na comme na âge à 7 ans maman eko lubana papa to kende na village natal na bango to kende visiter pe ba koko na biso na village natal ba maman de kende ki kutumuke maman baltiki biso baleki mombele ba kominyoki biso totikala na kutumuke et ça là que tant au kei na village ba maman to komi na kuta ba koko nyonso ba kufatela bazalaki bazo kama ngai ndi mono ya miracle babaki oboti mo abina ba pota ye ya sa miracle avant ya bazo kama mwana ngua pembe boy ba kama nga et ça qui na kei ko sokola na lamuka na tongo boy na posa ke sokola na mai na mai wana na ne ko sokola mai ya laki o a laki boy ka pena mère wanga na ke ko sokola kuna donc kena bana mboka na komi na ba système bana mboka bazaka nango bataka mwa nzete batimwe libulu na se bate mwa tige moko boye bazi kwa kwanga batete na kati soki ba mbisa mike ba yekolia ba kwanga wana siko nzete ko bouger après oké okiti na mai okangi ba oneti brisque de ma piège mo batila bango ngape na teki yanga bongo so na oza pe yanga ba mbisi ba banda kolia po ngape na kitana pona banda ya ko kanga pena kanga soki 3e tour boye nde na me retrouver donc na comprenait teloni sama kiwana na me retrouver ba moko na bako na biteke na katikati ya mère wana to bali wana mais na me retrouver que eska mona zo mona likolo na mona libanda te na okututa pe mabele te ndina na espace na kati ba moko na bandi ko na comporte na komi kuna ndenge nini nga âge à 7 ans esika mai ebele bongo pima ya lac wana eza mai mo ko saka nango te mais na mona ki liboko kaka ona santaki ekanginga ana ange e bimisinga e bwaki ngai ti na esika na ko sala ba makolo na nga na nokanga ba mbisi wana na somo wana na âge à 7 ans na zwimba mo bilamba na kangia okaka bwina maboko na kima ndaku na kima mbangu ti na mboka kande na zalaki sangwe pandani mwana mnde yaki
kutu adinde na maya komi musika mais tout le monde a sauté sous aye ko zonga na mokili bakamwe mama batakneti baloba ti ndoka ndeza kili kamnene sama kanga na ebite ndikamba munene sama kina ebite ezaki bongo nazo tambola bongo siko comme na âge tana comme na âge à 14 ans moi mutu e bandi ko bouger ba na comme na comme da nzela na balabala âge à 14 ans muta ko prendre soin na ngazate muta ko défendre ngazate na ki bongo na ko maboko un brigand lisusu un bandit pour bébé ko ba ki avant ce sont des meurtriers ba brigand na ba bandit na ko maboko na ye esaki ndo esaki wana pour bike na ki bongo quelque temps plus tard na yo ko mababa âge mutu na pusani nde ba ko solliciter ngai makambo ya théâtre taba ko solliciter makambo ya théâtre na sepela ki ba ko pesa ngopeka na ndako pa biso te yo ndo zabo na tena yo na beauté na yo et puis na ki ko distinguer partout na so na vana na milia baninga na zo distinguer na ndinga mukete na école na zo cartonner ta école donc na zo distinguer na ndinga mukete milia na zali lo bacho ba bouger so na komi bala mibale fu ba bouger sikanga na komi mais ya ko sa ke tangu na bayilinga association mambaya ya ko solliciter nga pona théâtre na yeko ndima na yeko bandango na groupe sans souci mes frères et sœurs ezaki pasi nde ezaki nde clé penza ya démarrage ma nyonso ya mabe ya vinanga sans le savoir musala monsieur zo mono zo sala musala yo sala ezango yo te mto sala ngo ténèbre nde imposer yango nzamba yebi atala musala wana na bande ko sala théâtre succès makasi na daki ni na singalo keto ni poudre ni miroir ni eloko na ka bongo ma kolata ngana za ko ngolata mingi rideau tana zo ba rideau donc faut on notre za intérieur faut ba mona ngona facilité moi couper na ngam pousser moi bout na ngai et puis on notre za na kati faut na kati ndako faut ba notre ba mona ngo boy na bo pete na za ki bongo na évoluer ki bongo succès pe mais pendant tout ce temps là ki bando tout na sa ko lota banda bo mwana ngana lota ka bando tout na otambola na za pieds nus na lati slip pamba et puis naza torse nu de wa penza de presque nu quoi na otambo bo nazo katsa ba makadam nazo kima ba mbangu et ko ça qu'un jour nazo lota mninga moko ya théâtre pe abengi singe pa na bango koke na ke aselinga biloko na lia biloko wana ezalaki fumbwa tanga tselinga on a songe na bandi ko lia na moni sangi bandi ko fumba bandi ko déborder sopani de l'eau venir na bango et ke na ba fulu nyonso ya quartier na bango biloko tondi fumbo tondi sangani na ba poto ba salité mais ngai nazo kende ko lia yango bongo nazo lia ya ko fuka ma ezo bilambe zo be bado na lia ngo ndengwana o na yo la mukabu songe bon moi mukina oyebisa ngona na mona ka ezala ngoka na mona ngoka niti ndoto mobuyi ye salaki jour mususu na loti bazolanda nga na bato ebele babela moyibi na banzete mabanga moyibi na zokima na zo sauter ma mikana teni na ngana na kimi pena na sauter ba mire ebele na ko me retrouver na de pas mobo na koti na douche na batie na mai na cantine na bilamba batie na Singapour de lamba mutu soka sokole sili la lati quoi na bi bonga na kiko tambola koko kima mbangu musika bongo na nibo et puis makolo ngulu tikondo ande mai za na awezo zelanga ni lamba kolata bo ba benga nga muyibi nga na yibi ni nga za muyibi te ba benga muyibi pwani na lamuki wendoto esuki kawana na evolua ki bongo na bandoto wana na ebaki te nini nga na zali e koma na tamoko na sai ba dimanche na kepe Europe ba reflenga na kiti Brazzaville na Brazzaville nde esika makamusuka ya bonzambe bandaki ponga les équipes vrai incrédule so yo na ngana bible no yo te yanga ki o tika boye tika kindumba boye na yo biso ka nzamba sala mibali mukie basi bazala beli donc mbali mako za na basi 4 5 6 7 so que c'est mbala bala o bala te parce que mbali bazala mukie basi bazala beli donc mbali bazala na basi na bango
donc ce que voyez na 4 à 5e ondimi karo wana ezaki ba verset abondoki ezaki kati nanga sans le savoir to nzambe asala mokili na ye asala nyonso na calcul ayebi asala ki boye akenango boye kata boye donc yaki ngai te akosala donc wana ezaki ba verset sata kotsaki ngai po akotaki ngai po a travailler na bo jeunesse nanga elekaka boye sans que na saisir opportunité na ngai mais nzambe na mawana ye asali nga grâce sikoyo osala ke tant na komi na Brazzaville na kiti ba nalali na pas grand frère nanga pour gabandiko pe mso na Brazzaville nalali na canapé yaki ba 22h nega ka voir moi bandolo balanga na me retrouver liboso nanga comme quoi nazaki na deux personnages liboso nanga des autorités sikoyo moi quoi nazaki moi moins autorité par rapport à l'autre ne c'est là que oh nazaki moins autorité andi ko supplier nga alobi nanga hérite Rite makamtoye bisao lelo rite to sango yoka yango soko boyi na yo mboka o ngali ngana kende ba privé ngana kende po yo kende yango soki yo boyi mama biso lelo eki babi ko sala te osali yango te osali yango etali yo po musala ne sala nango une fois pour toutes ba bandela yango te pour la deuxième fois opportunité yango pesa melio yo ka ba oloba no lelo tant mutu ana ya moins autorité si l'autre là qui a une autorité un peu élevée yende abandi mamona ko se présenter alobi na ngai rite nazan zambe tala voix basse do bande ko nga voix wana basse wana yokati nazana mokibo na tika ko na voix basse a bongo te donc ezo bouger nga ban trai ezo faire trembler kiti sikala na van la ki donc ezo donc non pour la ki na kiti na fandi de ka fandi autant moi livre bio moi ezo faire trembler kiti wana donc et qui puissance moko na kwa ko contenir en côté abina nga na zanzambe na ebiso lelo tika mobulu tika ko représenter image ta liboso na ngai je suis un Dieu jaloux soki ono lo bano lelo rite otosinga te na pona kayo avant que ce monde soit monde rite zwali ko na ses témoins soki yo tosinga nzambe na yo non c'est là au boye non c'est le boye non c'est le boye non c'est le boye bon comprendre ba boye wana eza pona nga sentir na ebsebino mais soko to singa ite o nganzambe na lobi rit zwali ko na se témoin soki nga na saleli yote tant yo to singa na lobi ba na nzambe te ngai pe zambe na yo na zwali ko na se témoin rit soko to cité o nga na lobi na yo et que sali au contraire rit okolia poussière à mabele binemi na yo nyonso bako atteindre yo okobima kwanza nzoto mobimba okobeli hémorroïde okima na campagne ba binemi bako atteindre yo okima na ville binemi bako atteindre yo oza muta ko defisa oza muta ko defaka pe oza muta ko lela na bise na bia nzambe na yo kite na yo kino kanga pongi na lela na limbi na yo kido abane ko ba de 22h jusqu'à 23h30. C'est quoi au grand frère, parce que quand on a répondu que na yo qui na osala suite na osekape. Grand frère bengi oh Ritz, ozo sekana banani kuna ozo banini ke oyoki bando sala te nini ngo bando sala te za nini. Ngabita na ngamo na salon na osekate na ngamo. Abita ozo sekana batu ngabita na batu na ngamo ko. Et grand frère lali esprit na esprit ngo yedi sus. Elobi ngati na tongo na mwa pongi zunga na kei na pongi na tongo na komi ndenti folle. Na komi ko sakola na kutana nzamba ebisingai ke alingi ngabo tiko la foule o yaki ne pas na biso ko yako kande na oloba kasi na bono ka mutu mo abi o bordel ya zairoise ayo ça qui bordel na ye ba memie na kipoto simbite ye ndia ba ye nzambe ni na benga mutaboyi na ki peka na kata foule mutu mso alobi ke te nzamba sala bataboyi bataboyi nzamba ngaba o makaso ebite Marie Magdalene nde nzamba sala kai na ka bon yebe Marie Magdalene kanga ko Marie de Magdala nde so tant nzebe bango ba zongi ba kena bango nzamba pesinga ordinaire ko tala sumba elongité alebi elongino zo séduit na komeka ko tambola nga na tala suba tuni elongité ba mbane elongité nde osala ke ayibi singa okatala nga bibale akozala nzambe nanga nga kantaki bibala ngo akatala ngai ekozala to kata fleuve na longwe nanga mabraza na yeki na kata bibala ngo abonjo ande zaki ma mususu ya langage ya nzambe na longwe kuna ya Brazzaville na ye kin
Et comme sikoyo na comme si on a vendu bezamba bandu ko lobelanga na ko ka démageson ko ka liloba nzambe. Tu vois que sangomala mesali campagne na kei. Oh kuna musicien moko azoyemba kuna tuki ya sali nini na kei. Oh journée ça banani na kei na okipete. Na okeko kende wana kote mona bina okende ko sambela wana vana na avaka na kifololo. Nzambe siko atali singai état d'âme ya pasteur wana otanga kombo na été. Habiter les sikoyo na bonne pour la intention na zona ke bonde ya kuna tanga uti na kiti Brazzaville. Pasteur on a telemaki habiter la yona tant pasteur on a do tala ye na sima a senti que une puissance bi makat nanga ezo beta ye na crâne. Mbamo abalu ki atalinga zo sika tanga otalanga na moni sikoyo koto poisson koto na ende mutu mais na ça za ki poisson et à comprendre qu'il na moni ye mbamoko adindis a pousser na kata libulu tanga pousser na kata libulu na mulai nzamba bisanga be mondo atindiki ya tango bokenda sur la prière et pas na yebokenda kilt après ça bino to bat église ne bozana ba escargot ya couleur verte après ça bino na maboko il est spirituel et non spirituel so bo simbi escargot wana tango yo sur la prière oli prière na yo e mata e pananga prière na yo ezo ya e pa ya escargot wana Bescagwana et yo qui m'a sur la prière nous et comme au milieu de la nuit na era ténèbres yesko pasteur na ba démon na ba ko réuni ba escagwana nyonso so ba escagwana eza quoi ba représentation ya ba représentateur ya bateau ya ba croyant escargot moko la moko azo pesa posa ya mutu na yende mutu na ya sengaki ali ba comme ko répondre yo kasa kena sengaki nzambe loko ba répondre escagwana nde répondre abomonda ba ko na libulu salabu autindo 3 esprits ya bundiso aibisinga tombo liboko na yo eleka auteur ya mutu na tombo liboko elekiti auteur ya mutu na l'équipe et comme la première na ouverture ya libulu na kangi esprits abwaka ki na kitisa on a se abizo sur liboko na osusu ya droite na tombo liboko à droite na salimo mouvement na kangi pe esprits musu na kitisi abizo maboko mibale matango likolo okitisa esprit musu ezoya na matisi su na kangi troisième esprit na fini yango ezaki bilo mo eza peu flexible na fini yango na maboko na ngai na valer na kunda na mabele après na mba mo puissance mo ekot kat na nga na bimi na libulu wana na ekolamuka nde na mo ki aprivé nga na kendo prier kuna te et comment est-ce que le kamba olongwa na théâtre na yo kolota na ndoto ayebisinga alobi. Bon, pour la côte na théâtre nde yakinyo se démaraki wana. Pour la ko longwa na théâtre abinanga na no sala lettre na ndaku pour na ketiki il pas sans souci. Na ki alobi nanga lettre te orokende yo moko. Na okende nga moko na fandi na ki na libanda na ndaku abinanga kota na kati ya chambre na mambo yebisao. Moi abi kota na yebisao aweza makelele koyoka nga bien te. Na koti na chambre na kia bandi ko yebisanga birit ta na koti na prier mukie na bandi prière muketi na kia bandi yebisanga na voix audible abirit si tu es juste tu vas croître comme les palmiers. Eh bien palmier richesse c'est à quatre palmiers toi tu es un palmier aux palmiers ce que vous juste croître comme palmier c'est quoi le binanga je sais que tu vas souffrir mais ceux qui vont souffrir ils vont partir de ces pays là. Après Singai verset, après Singai Matthieu 6, chapitre Mubimba 6, 9. Musu na bosani na tanga ngo mubimba. Nde na bimaki mukobana kende ko zo Bible, nde na lukaki na bandi ko tanga ko mpela liboso na tanga ki Bible ezaki mukolango wana. Na sali en quoi? Na sali lettre na tinda bité ko ke yo moko. Quand na zo s'apprêter pour na kende, le temps na chambre ki moi pongi moi mukie yelinga. Na monisko yo na me retrouver et pas sans souci. Fait sans souci, paix à son âme. Na me retrouvé pas na ye na libanda moni mutu kasko ya Marsa Vukonde za otikila biso ba biloko ya compte ya théâtre. Ngapi nazo kende pona ke za biloko na ki mungongo ebinanga na kisiko na kati ya ndako ya vie ndeko muzuza na otanga pe kombo na été bazai ko saki na tournage na kati na rôle na ye. Mais est-ce que la rôle ngo liba filmer ye ndenge ka ezalaka mais ye azo lelondie ba obetaye. Azo la baba me bakti ba projecteur ba caméra ba zo filmer mais azo le ndé ba obeti ba bisinga omoni intel ndinga azo le la kuna azanyama o azanga mokengeli yango ba okangi na singa ba ko sala de n'importe quoi mais yo oza pate yo oza na berger na yo mutu ma zo esclave ezate rit sort au milieu de
Je ne t'ai jamais connu dans ce genre de travail. C'est ngas kutana anek bona sutuki na pono ganga nzamba le bi français. Parce que yaki tout na binda baba minoko nyonso. Yo nzamba baba minoko nyonga nzamba bi ma français penya bi baba minoko nyonso. De ba ko comprendre nga que yaki bébé spirituel. Na iba na do faire découvrir à peine langage ya nzambe. Nde yo sala ke na ke pas sans souci, na la muki na kei, na vandi sa ki vie. Na mamado na ibisi bango ke na linga imikolo obaninga bazate na répétition pour esala bango passe mingi te na ibisi bango no bandugo swana bango samsa ki bongo abanjo lela nga pe na banjo lela pour na linga musala ngo makasi na zamona ti musala mo ya bien pour na ngai na linga kwa makasi pinda ba mo via à répondre nga habitin ke nandimi bon démission na yo kende. Ce qui est aussi si ma mandambo ya et puis tout ça voyage mon boya auto qui en Europe na otia kombo na ebisi vie voir les force les retenir ngai naza na incapacité à résister nango pour moteur au résister à moteur bongo ozo mona boyo s'opposer na épée à saka no botombo te loko bami ya patiko kimi mais mutu na monete so azana tone so ko sango ya lingi pona omona na ngate aza ko imposer nga ndenge ya de na obi na mona nita komi de na obligé na sala o ya lobana. Donc parole de Dieu et ko sila ka te ngana ko sila na ko leka théâtre ko sila ko leka mais parole de Dieu est éternelle. Alors le quoi parole de Dieu est éternelle, c'est que na otika musala ote na otika ka nzambite place na ngabo tia mutu musu pona otika la ko zonga suti na bimi ko bima na bimi na komi na nzela alebi na ngana kina ba bijou na ngai ba bambu ba biloko belebe ba bag ba chaînette ayi singa bilongo ba bijou na nyonso dongola ngonga na pesote na bise abi oui dongo ba bijou ongo ba nini l'argent appartient à moi à tout ninga bongo abi zana expliquer yo tango or ezaka na mabele e kanga makana matière mo benga ngo iskori matière wana ezango matière mo les âges vie les ango importance te. Tant que bimina y a un péché kaka or pour briller. Arozwa nini quoi or wana na matière wana ba ba kabwana fu ba lekisa or wana moto ne fait la moto benza makasi ne ba fournaise wana tant moto ko frapper et kaboli iskurina or iskurina ba boaki ne ba wana pour ça ngo na tete or nde mkolo quoi artiste ana ko battre or wana après si yango forme ya lingi soit asayango boucle d'oreille soit assiette soit fourchette cuillère ainsi de suite na mengana sepeli ezaneti yondo zana oza lokola tant zakina mokili musala zo sala oza kola iskurinde kangio misala nzote kangio ezo faire briller te o zakat na yo comme un enfant de Dieu. Le la parole de Dieu yé, parole de Dieu, c'est que ils ont l'équiso na moto, ils ont imposer yo, ils ont imposer on na lingi. Donc ils ont passé, ils ont baptême ya fait, ils ont kabolo na mokili. Le la tant ils ont kabwana mokili, ba œuvre non so charnel, nganzambe na zara na posa na ngote. Na posa na ngote za usage vil, na posa na ngote ba œuvre morte. Na posa nde ya âme. Tant que na zuyo ondimi koyo kamakambu na ngai na zu esprit saint na ngana pesio directement na spéciaux ba don na tekati na yo okomi sikoyo quoi coupe on a ko se servir nango alende na kolobake l'or et l'argent appartient à Dieu. Donc yondo zana comme or nanga sikoyo ozo la gloire nanga dozo partenir na nganzambe na yo banda lelo koyo kakamba ko doa ka bible o raisonna ka ndenge makanis na yo zo senga te bible za nini quoi livre spirituel lingaka oyo kango deux fois mwana nanga ayoka kamaluba nanga deux fois tant nazo loba uyoki fo yoki ngo deux fois ndeko ba ko sosola soko kamba moko ko kufa nde e ko salaki na épée na longoli ba biloko wana na kangisi na pesi. Quelque temps plus tard na une église mususu na yo sambela église wana tant na yo kokota na bandi ko sambela église wana ezaki pasi ezaki ensemble des saints na ye ba te nini ezaka na église wana ya ina frère moko frère wana atinga manga lokola sonzo aki mo exagé kengai asali ma mascarade mo ya ki fiançailles boy frère wana zai ko suturer tout ce qui est à moi
na tawana nzambe amona ndenge na komaki bongo bongo e msala ezate apesi ngai siko musala kotonga mwa mokie nazali kozwa na kotonga ngo frère wana azosoutira yango nyonso na ndenge mokie te akomi kotanga nazokomi kozala bakrete na ngai nazopesa frère wana maintenant comprendre te azalaki na collaboration na papa na ngai bazotuna makambo ya frère wana comme si bayebana mais nani bayebanaka na ye te eleki quelques années plus tard nakomi kama kwa maison marché te naye kotuna nzambe nazomona clair te ndeni nga maison marché te boye ezo marché te frère wana ayekopona na église ka balakisi fiancé na ye jour après d'autres baye ko présenter ba on église alati elamba ongai na sombaki tisi pe na tongeli asana ngo près d'autres na comprendre te maman église na sobandi ko sekanga ye akataki ba bala ye tala bobe ba sekanga na ndinga mukite na bandi ko kota ko tuna nzambe eza nini mkosu na louange ya offrande ndamba bandi ko benganga ye un certain mardi anakit abenga rite wanto cha offrande rite yo olobi frère ngo azalaka muyanzi mais azana double ndambi sanga azana double identité double personnage akoma ape musakata do asere doublaka nzamba bisinga biyo lobi frère intel aza akomandoki tazala ndoki bandakala azala ndoki bandakala frère wana tangu ngai nzambe na benga kilo makambo nanga wana kati église s'il vous plaît nazo message wana yo ndoki na église au koti boye ozotala bazine bayati bilamba oza déconcentré ozotala frère mo mandefu ndenge vandi na mbanga ozolula ye ndoki ndoki wo ezosala na sale savoir pour l'église ba demo bazali ba pe ko fuka ba pesa pe ba prophétie pour nga na monyango frère wana ko pesa prophétie le kakate donc bege mo sali prophète nzoka prophète à ténèbres donné na lo babona bo tanga kombo na tu pas bien tango soni parce que mais moi côté dans la famille ba ki na lo bilai alors tango sali bongo nzamba ebisinga bi tango ngana réunissaki na ebisaki okota makamna na visiter yo famille bino ba réunissaki parce que réunion ba on a ténèbres ba tunina na kokangela biso rite azongisela biso ye na musato pesa kiye pour rite to ba kiye tala leza kokama ba tselwa na famille bana basi nyonso toza famille ya 12 nga 7e 8 filles 4 garçons bana basi nyonso babala te be babotaka wana bakoko bota bazio po keyi yaka to vanda mais babala ote so mba meka opesa mbongo abala bana ko panza na do bakotisi molima kinduma ya niveau 0 sikoyo mais quand t'arrives oli batsape ngape na bala te na bota balobi nga na mi ko bala te na bota te na ke musika te na batsenga ba te wana do za ba clôture ya makasi batselenga ntamba bi batela kiyo ya yo double ya loi ya famille na bino parce que ozaki n'importe quelle fille tu es la fille d'Abraham ya bataki ba te wana belé kandi bataki belé ngana sabon ki na nzambe frère wana se pointaki abi mza singa tibo zakana ye programme bango ezaki boyelo kola ye ako faire marcher yo kaka po temps eleka tant ko ba ko bala yo te ako bala fi mususu tant bala fi mususu église ba ko finga yo moi kande ba finga yo bazo ko bois que ba jeton bazo ko seka yo église mbabazo ba n'importe quoi na kombo na yo ba yeba ki tango koma na niveau na yo ko ozaki mutema mukuso ko bunda oliga otika bon tant ko bunda ba ko tine ba esprit ko sunga yo bunda sali ba scandale makasi après ba livre nde ba bois que libanda entre temps ba tiepe déjà mobali mususu na balabala oya kozwa yo pour comme triste le quoi ba ko za refuge dans l'église et que l'église est rejetée yo kozwa mobali mususu na balabala mobali wana nde akosala ko la lingi yo makasa azo peso bambongo yepe aza agent ténèbres juste pour l'église yo tant ti o comme vieille obali to boti te sika bongo yem totala oleka baba yo tala miso luka mbali na balabala okoyeba ozo penda demo penda de tatana ya tinji ko mi demo ayo bala olisusu ku babala pe batute abocho bana ba wabi tapa nzete o elongi nzo zo botana ba demo e ko sala ke papa nani tango nzamba yebisinga bi aza serviteur à iniquité tango na mona ki ba komi na fin ya suka na komi na fin ya mission na bango nde na yaki na botoli yo munoko na tikele ko matoyi na miso nde ba ofinga yo ozo yoka
nde motema na yo ezoswanga nzambe azali komona mais kwa na botaki monoko moyen ko réagir ezalaki te omoni te ye frère wana ke kotuna ser musu mama Esther abi nazomona ser iti calme makambo ndenge likibo yaki mutu mwa lingaka tomboka abundisi bato me mona calme maman na ebise ke otin ape mama tali calme ser ka grande chaîne karana luba ebise abitenga na opese ba conseil yango a s'apaiser ntiko yo ngai nzambe ebisinga bi Esther andi makambo eza niveau na été est-ce que ye conseil nya ko pesa yo ko préserver na ko éloigner na piège à Satan yango tango Esther répondaki frère wana bongo frère wana le bi a obwa que Esther malade po Esther abebisi mission na ye nzambe abinyanga na yebisa mama Esther ye ako protéger mama Esther malade wana frère ko bwa kila ye ekotika la kozwa ye te. Donc voilà, ndinanga ezamulayi vraiment bo saboni massivement boyoka. Tango esali bongo na ye na makambo wana na ye pas pasteur titulaire. Na yebisi pasteur titulaire mamne stunde ndinge nzamba lubenga na bandi kolilaka na église bebete na olela nini na leli po frère wana nandima kite oropé sa prophétie elekate et puis azaki attaché nanga na ndinga mukete donc il songe penza. Et au sala qui na isoli na pasteur titulaire a convoqué et pas na ye po abitanga olobanga na koloba ngoka nde nzamba yebisinga na lobani en face fait akima akanga téléphone akima ti lelo nde loba boye fait na tra moni tata na nzela et ça que mais sa pasteur adjoint tanga yo kiango ayebi sa pasteur titulaire o te seri ta ko sa po babali ete yango wana tango comme matoi nanga bandeko nanga ta soza mwa nzambe ko sala mamno tuna nzoto te ko taka tuna nga pe nzamba lobelaka yo moko yo tcheke espoir ba prophétie ba prophète apesi la comme ça peut se pe lokuta ane pe ndoki azo jouer na conscience na yo zo yebate ozo bimisa ba mbongo offrande de prophète so ba nini donc a démon de zo pe c'est bon tant na zongi suna prier na bi Seigneur pourquoi tu m'as menti okosinga pona nini parce que ba lebi kunanga na kosi po ba balinga te frère wana za bongo te nzambe epia ki ekanda azela soutena kanga mis na pongi butwana a dévoilenga état d'âme ya toute l'ensemble na bana mikie na frère wana na adjoint na mwasi na ye na bana na frère mwasa balaki na mwana baboti do bandoki na ba prophète bandoki tant ba dévoilenga bo moté message ki ngai passe makasi na van église pendant ceux qui 12 ans na ebate na za au milieu ya bandoki na ko tout ensemble vraiment pour na ko tabando to na carte église ce qui na gina tia mabonza ba na panier tia offrande na tout na balongola panier mbongo ko na mabeli tu na pani na l'église na lo tabando to aboyi atana vie na lo tabando to abonzo ka ndeza ki c'était pas une bonne église nde salaki tangu ndamba ebisinga bon abula ngai sort au milieu de ce que tikal awali pambo no tkozonga ta mukete ezeska oli pambo lino ata mukezate nde eloko yo et batlaki ngai na betlaki mututeli solo à l'époque na tikalaki ko gangela mututeke bo sala bo ko tuna mutunanga mote ko bunda to na bima ki kanga imo ko bima na bimi na komi na balabala na bi daye ngape balinganga makasi batu basepela na ngana yoki munzamba gangeli ngai les mêmes jours abiri toza bien aimé ya mutute yebaka na parcours ya vie na yo oza bien aimé mutute moni yo ce ka muntu muso atali yo ndengo za ayoke li okanda mususu sali eloko te ayini yo mutu muso ozo pesa ye azo yino davantage oza bien aimé yanga moko nzambe na yo bandeko nango bolandanga oza bien aimé à Jésus Christ eza peut-être eza grâce c'est pas donné à tout le monde et puis ndenga na ba ke bayina nga penela ndenga mukiete abni ko la sangas comité mabatu ser muso abenga ngam ko sina ke liana ndako nayi wala nga na yaki na telier na otonga oh yaya na lambaki makoso na madeso ya olie so tu muso le kaboy na kenda nzambe esko azo rappeler ngo ça fait une année passée abebi biloko liaka na ndako intel oh ser na bino biloko liaka ezaki bantrai ya mutu libuma mutu abalola ki on a madeso tant on le prier pour bi Seigneur tu es sanctifié par la prière c'est que par ta parole o bay bongo non prier au sala ki bongo quand on ba que sanctifié on peut sanctifier tin o lia ki penda ba trai penda mutu bana le ko lia ba ndako na bango te baza bo lingo na ote
alakisinga motema maman nanga alakisinga motema papa alakisinga motema baninga bakitotu ba sœur na ba frère bakangami nga alakisinga mitema na bango na banda kolela na balabala la sanga biloko abongo na banda kolela na nzela kaka elongina na olela papa mo atemisinga madame tu pleures pourquoi dona na traki tete nazo lela kaka po mamunga na oyoka na omona elekela inga abina nga na délivrer comme na butu na lali na mwana vision na songe na komi rythme balé rythme a temi na poto o a poto akanka maboko ba otala mais rythme la mususu bazi projecteur o celle ngo na reportage mutu mo a de boko mo munene simbi projecteur wana ce que mutu mususu alati teni aba médecin azisko nini ba pinceau siki ba nini ngo akota nga ona mnoko abimisa nga ba biloko ezo bima ondike biso babomi ngombe biloko akati wana ezala ezobima ezobenda ngo ezobima mebele tondi ebimi abinanga tu vois musaya ko bandisi ko bende bimisi ba matiti ebimi ebele ba matiti amanga ba voka biloko ebele bimi abi moni biloko bazao lesa yo bande olia ba olinga bande pesa ba biloko te o ya biloko malamu teta biloko bande olia abimi singango nde na sima lobi na ngai sort au milieu de na bima une église wana na tristesse na ebiki na tikali ko basiko na lingami te na mukina bi Seigneur oui otali singa combien na lingami na ngate mais ce qui opesa nga mobali pianga mobali o akolinganga makasi mobali oyo abanga yo nzambe koleka ngai alinganga makasi po soki abangi yo koleka nga akoempêcher ngai te ya kosala na ilanga na yo to nga na s'affaiblir ye akofortifier ngai pesa ngai mobali wa olinganga makasi po namuna kina bolingo na zaka même na mukina zaka même na bien aimé en plus bana yo ko pesa nga bana o balinganga pe makasi po bakina za mama na bango na nzela na ngai nde oye na bango na mokili na kitasi ko likolo na balabala na moins que le ciel est comme ouvert na moni ba komi amen amen pe et accompagner une voix pe bimi penda amen nde na commence ko tambola na motema na nga na recherche ya bien aimé wana tango na akei ko skutana na pasteur na zo pe sambote na pasteur wana asunga nga batana nga délivrance na pasteur Jérémy Kabongo nzamba pambola ka uzali babonani na yo na mama Naomi na bébé Gériel papa wana tango na komi pa na yemba liboso ka mona nga ya kantenga kutu muluba po ba kantanga kana za muluba tanga moninga po ipasa muluba kantenga muluba aka tuninga kombo na pese kombo na nganga avant na bandi ko relater ye quoi abi na na poso le bilan mbebele te kende kaka nga na tikana bonde ya nzambe ayebisa nini o ya lingi pa le bilayo na ye to koti prière na ye alobi nanga na professeur pesa te ye mo bonde ya nzambe la kisa nani oyo zali na prière tando sala prière titi ya minute na bandi ko musiba za kiane comme to lala na ye ko mona skol nzambe zozo ngai na monisko eskamo bi bakanganga maboko na telemi net monika net espace ezabru net na kikuku ya kikuku to bani ba kikuku place ba lamba mingi na bamboka bakanganga maboko na singa na maboko polele na lati bilamba mais makolo ngulu bakanganga maboko na singa mais ba singa wana le kwa kokamwa ezo servir ba chevron oyo na likolo nango ba beti ba toli ya ndaku na biso mobimba. Donc n'était pas lundi n'anga sobo comprendre na expliquer. Donc ma boko n'anga ba kangi yango boye na singa nga na telemi dans les néa comme ça. Quand ba singa wana siko yango ye servi ba chevron o ba beti ba tol ko nango ya pangu ndaku na biso mbimba. Siko ponda na biso ekenda penda mulai ba tonga penda na ndenge mo mulai. Siko yo dina vanda kiwana donc ce qui mbule beti na iko polisanga nzoto mobimba. Ce peut moi ebimi na kauki, ce peut insecte piqué et piqué na ngongai na sans défense. Ce qui peut na kota ki kuku bazo lamba milinga peso so na ngonga na nzoto. Donc enfant abandonné. Ce que na spiritualité ba la ki so bongo de c'est que na da ki sans abri, sans donc na da ki ka bongo na mukili. Yonde ko ngo landa nga yo sepela ki ndumbo beta to na ndumba shera zo ka mbala malonga. Bobanga ka sida ten sida kuteza kitoko makasi eza bien. Po sida bazozo akis nango mona mutakomi une capacité à transmettre mais cause la tourmenter siège amili mabeza passe mingi lelo aussi mobile au partenaire aux anaye eza bo sa ni coalition
makila ya son besoin transmettre l'esprit mon bal attend monsieur azane ba demo tout 4 na yeza attend monsieur 15 ya famille na bango to ya ba science ya milimo ya zanango yo zango attend monsieur 4 o tout ça yo une fois bo sa couper na ye 4 ne côté pas na ya comme ngo 19 yo pe 15 na ye pe zonge pas na yo comme ngo 19 ça c'est quoi ego de ba demo ba linga na makasi yo make mutanga to lelana bolelana me abala ka oteta mso aboti sio banesi yake mwana mwana mibala yake le bien na mususu ye na kozwa ngala sana zwa ya bien ba demon de ozozwa puis ba demon ba mari de nuit bazabata mosikati famille restreinte tika dukele nganzambi ko kima kateka sida me kima milieu mabe kindumbe za mabe makasi e ko sa yake tango na bandi ko zonga na nzela Nabi a Seigneur, pourquoi makambo na koyo kango kuna l'église na vanda ko lobati. Abisinga na liboko na noza en alliance. Alliance wana ya monsieur Shanandi. Shanandi na lo ba grand frère nanga o ngalanda. Nga za 7e ya 6e. Aboza na alliance na liboko na ye. O bijo o lamuka na tango wana nzambo abeti ngali solo na nzela na tiki pasteur wana na limité na zo zonga le lieu en rail pour na ozwa mutuka na kingabwa na côté ya BAT wana nzamba disco le bilanga na nzela aboza na alliance na liboko na yo ya mobali siko mobali na yo bala yo na alliance na liboko pona ndoto na nzema kama na ndebi ba mutako promote ngali bala mona bali nenga te tiki na nka bongo na vina ngaba le bala nga pete ki o babi mate pa na biso ezala nini na ba qualité pe abo moi spéciali nzambe sanga ndebi sanga bezo na alliance na liboko na yo jour oyo yo olamuka mkosuna tongo boy a maman de memanga pena mkolango na omona ngobo abe sa grand frère na yo le bini e kombo nezala kitoko ya Shanandra osepela nango obi kombo ya kombo basala ngo bende kuma ba chinois na sepena kombo na zwango ipa osepena ngo zwa na yo ka ba sasa ke mariage ya bu toujours wana yango lata kombo wana moyo mo confirma kia olinga koma makasi de moi pa be olinga ki makasi papa na yo ka motema na kata musapeli boko tona sani na ba dossier na école kombo wana nde kenda dans eyaki na ngai pasi na ye na fandisi mama na ekuta mama epa petite terre na ngai mbo imbai waza na France nzamba pambola mbo ebeto libaku te to ça la part ya nzambe na part ya mutu maintenant c'est la part de Christ mon temps est venu et ko sala ka mama kuta ni kunanga na ke kunana tunie mama wana na zana awana na ke France te et ben nous Jean-Claude azala nasana Jean-Claude mariage azala mari de nuit maman a répondre ngai makam na binu ni talinga libana binu ni talinga te na yo kalo kwa bakati nga kingo na yo kapasi na mutema na bi mama na muni na munga na muni uza mama te ko babinu ka isa ni tindeni na sukisa ke na nka wana na komisho ko luka nzambe nzamba yo kebisa ngabi nyoso yo o zaka wande ko tambo na kindumba batu nyoso yo zwaka bazaki na collaboration na grand frère na wana lakini na collaboration ceux qui ont demeuré ki bongo dibale nge ko yana ngo ata mukolo moko te ngo tikala bongo yango tango siko nzamba singa bi kende vandisa bango na kei na ke ko fantsa bango na vanti papa na vanti mama na bi mama na bisa bango siko ouvertement na papa base addiction mariage na ngai zepa na bino bozo sa kinga na balate mama obeta atoro ki na bota maka mo fikitoko tuto babi photo kanganga oh mama à l'époque na kanga photo te ngabi ya pomo na yiki makaso okla nga zuwa na bisa ka bo okla nga zuwa comment yo mama ko détruire bola mwana na ba 20 ans na tukunda bibembe ko laisse sa famille ma fait ngai ni surtout charde qui servite na nga mukete o sala punda bango ya butu na moyi mukolonga zaki desina lunga na théâtre mama na ngala bina za sumwana na été comment na zibiloko no tuna kabina ya sumwana na été na vanda bona ndaku nzamba yebisinga bi maintenant la restitution aux œuvres mortes na vanda libanda na yoki abina ngakota na ndaku wana lungi pa mama leki na zikomi pa mama nakombe ba parents nanga na koti na ndaku alisa ngabi omoni mutango zaki kokolo tandoto ke otambula ka nu de traverser par macadam do batia ko na muki na famille na yo mutaliboma za ayoka conseil te donc notre yo sala quand ba bino elati ngaso papa mko so planga o kiti loko mukola ti be su vêtement si bana bi talinga te ngaza la mde na poto to la taboy
Avant de répondre à Moutali Boma, Peña, de Moutali Boma, a dépourvu de sens. Maman Bassa qui est bon. On doit t'appeler qui Moutali Boma, Moutali Boma, a conseil, tant qu'on a conseil, t'es sur le bon Bunda. Sur le beau sabre, au sale, en magasin qui tourne à yo, on a conseil à t'inquiéter, parce que ça Moutali Boma. Je vois au moment qui est là, Mbangu, na Batu, tant que tu vas dans la Mokiliboui, follow. Yo, mon que ça a succès. Mais la ça qui est na Boutou ni yo zalaki. Bataw basim banzete ba Hollanda yo Hollanda Moutali Boma zo biloko papa na biso yo na théâtre zo biloko bilamba banini. Ezaki ngam na opesote. Ngam na opesa ote. Banda zo biloko pa ya tata muninga qui est Satan. Ngana na pia ote. Ya ngwana bango na Boutou ba Hollanda na banzete muyibi edozo yiba biloko tata na biso yo Moutali Boma. Zo biloko kuna ngana na pia ote. Babi ko zali mwana nga. De aibi singabi mkomsu na lali na olo tasko yo na moni musicien mswamu ya monde ya kini kakawa un grand musicien aye na otanga kombo na ite aye na olo tasko aye na mutu na vision dans les visions dans le monde aye na mutu na kiti kwa mbetu nanga azo tombo yanga ko tsenga na kati ya mutu na makasi nazo boya ko ne de jetina la muki na fandi na biza neti nyango na lali boye na ko mona esko mama moko ya mundele na mwana bazo benda nga bilamba na nzoto na la muki boye songe buto na like te ba donc ba tourment na ba te ya kinini na kanzambe na vandi siko na mbetu na okanisa abinanga rite o moni eza ba benga ngo ba tourment ce sont des tourments na tourment nde yango do bazo tourmenter na ténèbres poser biloko ja ba interdit na bango faut restituer abisinga abi omoni nde bando bedo bakoti sona kata mutuka wana na musicien tel na batu naye poza kina ngambu na bango bando nda kina ngambu wana kuna siko yo bimi na ngambu wana otiki batu bongo yamba zo ko bendo bazongisa wana ngambu wana nde ayibisinga abi tombola se ambetu na yo nini matela na yo tana tomboli na moni lamba na salaka publicité na maison mo ya Shekina à l'époque maison à Shekina na saka publicité kuna ce tema na sala ki yango bien mukolo ya maison pesa ingai ensemble moi bipona na pona ensemble mo ya rouge noir c'est quoi ça na ta tellement trop et bunga la côté qui n'a pas na ibana ngati abina na tombo ambetu ba moni na kat na sambetu ensemble na pc beba abina ngai o sala ka publicité na maison mo ngabi oui abi maison ça que mon ka maison ba ta Shekina église à Shekina obi puissance na kata maison na et bien l'ambana se goûter wap et ba puissance et tira ba client ba kota na maison na les alangate ya ontango yo longo ba zo réclamer yo bilambana ndo jaki na sambetu ndo ina mutu batu ba vanda na sambetu na yo donc le lambana kuna na benje lambango na bimisi na tango panzi ayebi singa bi amune mamo akainga na crâne asinga na crâne abalinga mutune te babola visi ya nini ala kisingai ba livre ya livre za nga livre ba kabela kinga longola na tibu akitinga mtube na se na talibu pa na chambre na yakina nga na slip papa mana pa nanga abina nga slip la tozu wapi na bise bon mninga moko na bana ko ede na bana na ye na pesa mo bambongo mwa biloko sombela ko lia pe ko futa bani mo ndam na mneva na za sunga ye asinga ke azwa bilamba nga ke sokolango nde na pia ki yake nene bilamba nga akende ko sokolango mukula yela kinga na eko mona na kati nango slip oyo ya sikado na mona pe na kasa otune za kitina zuka mabona lati na oki aseki abebi lo kwa saki na slip oyo ebele kwa saki nango longola slip ya mbamuna longoli slip na bwaki na bilamba pasa zo bimis azo bwaki langa pasa to boya wana na bwaki kuna na zi esui na lati na nzoto boya akainga suna crâne ameminga lamba za kina centre tant la singa lamba na bi bon o pesa mngasko ko na réagir o pesa mabe abina ngabo rit musaki ngangeza mabe ngabi bintsa ngangeza mabe musaki ngangeza mabe so mtasa na ignorance wana ye a répliquer ngabi so mtasa msana ignorance eza mabeti abi voilà ce qui ngangana eke asal si mutu a traiter mutu abiki mtaza mbongo a PCT a PCE loko doka futi ya nature mutu ana sel mabe te pona nini ngala bika po asal si mutu abiki mtaza mbongo a PCT nga PCE loko OK c'est quoi ce qui nganga a traité deuxième mutu asali si mutu wana mutu abiki apesi mbongo ndinga sengaki
siko nganga ke ko sombela eloko na mbongo na ye wana bapesaki nganga sali mabe ngabi nganga sali mabe te po mbongo oyo bafuteli na musala sali asombela ko nazaki nango posa abi okay siko tango ngai na visiter nganga wana évangile ye ko visiter nganga wana na bise ke nganga musala oyo ya kinganga ki féticheur na yo musala ngoyo eza mabe siko na biloko oyo nganga bapesaki ye tanga traitaki mutu en nature na mbongo bapesaki ye na biloko yaki ndai kosomba ye moko po bafuti ye mbongo na ye ekozala malamu bamona komba mo triste na répondre tristement dans le bité abilongole lambo ilambango na sala na mariage mo na théâtre boina jusqu'au na longole lambana abi ba interdit ko eza ko kanga onde biloko na chemu panzi nda ebisinga abi libala pona yo bakanga libala obala te obota te ke musika te ozala wana menga nzambe na bina osaila yo ya minene siko na longwe bilamba na te kuna ba photo na tsaki na salon wa toza na chambre na chambre ayi ba photo na eza na salon wana ba te na tsa photo ki folo ba carte minene wana ebele na tondisi na salon abi na nga ba photo na tsa na salon poso batu ba ye batali yo na kifolo abi moi kitoko ya azara kitoko batale ndo komi pona konda ki bima ya mikwamu ke bima awa matoko lopende bimi mikwamu eza aiza kwa ba centre telema penda bolo mafuta uta pakole ezaku tuté donc pombe akubuka de sobonga mukie na kuma ti koko tai pende ebungaki ça donne na pesa ku na pesa ce combien on ce qui ta commencé na 50 de mukela kete Jésus za malamu te sa malamu na binga kenzela na ngasuka ya kotambola nzela na ngasuka kuyim to sala ba vanti ya mbanzambi na zo sambele na ozo pe ba rema mais ba demo na zana bango ba interdit na zo samba ko ba profondeur ba jeune mais ba demo ba zali nanga yo sa ba vanti ya mbanzambi yo ndo mndo suka e sala ke na ndabizanga kene na salon longola bilamba photo na nyoso na longoli ba photo atinga bongo reshona mona wala na côté fenêtre ya chambre ya salon reshona wichwa mwabi reshona tanga saka anniversaire ya kifolo mtumwa kupenga cadeau abi longola reshona ye mona ngo resho kaza ba demo van na ndako na ba print na bango ba okita ene tuba lipo ba print na bango ezali pana alongoli na longoli reshona tepe mpanzi atalinga albinanga pona ena mesh tala suki mdai ya mesh abinanga alaksinga mutu nanga abi tala suki na moni suki nanga eza couleur en cancer abi moni suki yote ba demo ba bazo senga bazo ko réclamer na suki na yo pour suki epe milai aba réclamer suki pour ba maison kota ki ba pesa ki ba mesh ba pesa ki ba biloko ba maison eza ki angaite ya angaite ba maison eza travailler na ténèbres ba pesa ba mesh na bango ba ko senga na suki ya mutu na mo ko tije ndaba be suki na mutu nanga awa ba réclamant au pendele ki suki bena et puis kwama nyati na filme suki et puis kwama de ba réclamer na suki ya mutu nanga ndeko nanga bolanda ngai eza passe pe mawa eza ka po théâtre tete ba théâtre za mabenga nde batindika nga kote kuna tamsi yo sala no pe théâtre te moza ndumba monene tamsi yo pe o sala ka nini théâtre te mais oza moyibi monene oyo ba te muki moyibi nwango euta wapi ebanda pe koma wapi me yangai eza musaba pesinga na tene be uta ba parents nanga uta famille nangai Dieu sepena kindumbo zo sisi ba tata quartier aussi si bango ozo mona keza bioza o sambwisa ozo kocha ba demo délivrance ya demo 5 na ba demo 20 zandemo ko demo so azane géant bo sa penata 5 abimate mais les longs nzamba salinga grâce na komi ko lela nzambe na bangomba ko lukaye na ba prière na bi na bandena ko kanga makona ngai na bi Seigneur cette fois-ci na ta ba demo ngo wana ndenge ba ya okota isusu na banu kanga makona nga na komi ko luka nzambe na bosolo na ko porte 4 na ngai et puis na n'importe quel mois na te 7e enfant naza le chiffre 7 naza 7e enfant la perfection nzambe le salinga grâce de ayiko pesa nga mobali naza na ye mobali akutani na face na ba démon
babine tika mwasi wana bina baongana kotika te na otala na ngai na bino bademona nzambe apesa mwasi nzambe apesa nga mbali o alinga makasi nde nasenga nzambe lelo naza na kimia na Mr Cash na biaki Mr Cash po yango aboya kotikala na nyongo ni te bademo bayolanda lisusu de toza lelo na Mr Cash papa na nga mobali na nga chéri na nga Dieudonné Mulobe na pesi yo mbote mingi nzambe apambolela ngayo ozaka yo mona mokili oza na photocopie te soki yo ozaki pe mbamba te tango mosusu lelo bango abenganga Teresi Mulobe na nga nakende ka bongo me nzambe atiaki na likanisi na yo apikoli oyo bazalaki bamimonaki bakomaki so bande nini aepose ngai mpe lelo nabimi victorieuse nzambe azwa lokumu balandi na ngai yango na apesi bandeko nyonso balandi ngai na monde entier bosabone massivement boyoka témoignage oyo yanga ndeko na bino Rite Mulobe Ngavan bolanda yango napesi mbote na cordon na ngai Stéphane Mulumba napesi mbote na Biyu cameraman napesi mbote na Vasco de Gama na Baxelier napesi mbote na Vasco na sima kamera napesi mbote mingi na Musai na Nzambe prophétesse mama Viviane kuna na Amérique mbote na yo mama na Eva bébé Eva napesi bino mbote mingi napesi mbote na frère na ngala lingaki makasi Arnaud de Bulungu mbote na yo yango wana boss avimba na kati me ata ya Obama mbote na yo yango wana napesi mbote na Laurienne Kingo ma petite terre mwana ngai napesi mbote na Claudia Nguwa Filonguwa ambassadeur napesi mbote na Rito na Ephraim na John Elando mbote na bino kuna kata France mbote mingi na eme moninga na ngai dans le Seigneur camarade de tango nyonso Mireille Mayala kuna na canton du Gérard na Suisse mbote na yo mama moteki bakabelo batissage ba perruque ya kitoko original oyo alingi kosomba ngo tuna mama Mireille Mayala mbote na bébé Béni mbote bandeko nyonso bona na bino Chantal Wiso kuna na France mama na exorcé mbote na bino napesi mbote na basali na nzambe nyonso bana nzambe nyonso pe bandeko nyonso bakolanda témoignage oyo mbote na bino nzambe apambola bino na kombo na Yesu nde tokolanda sima oyo ezali kaka eza épisode des ebele toza la partie A partie B C D pe kozala déjà ebele donc oyo tobandi nano yango wana nzambe apambola bino eza événement sur événement mbula sika ba journaliste ya sika chaîne ya sika tam de la RDC TV ya mail numéro 1 nombre 1 Dieudonné Mulobe na kati ya Liège Mr Cash nda kangi masolo donc yende chaîne bo s'abonner massivement pour vous dessus te l'information est bien aux autres m'appelle na source tala ka ba ko ba mao ba yikoto c'est mfumeza koto diane koto de mfumeza mpanzo yo bo s'abonner massivement pour vous dessus te Nzambe point niti point le mot bongiza qui vous avez un programme à ligne, bénédiction à classe, parce qu'il y a ta classe, pour venir éduquer. Vous le connaissez, c'est la table de la RDC TV. Donc vous s'abonnez massivement. Donc vous allez voir, vous mettez la tam. Pour vous payer ça bien, bénédiction à bien, programme national tellement qui toko, image, qualité, licolo. Donc bien on découvrir, on le baiser de l'été. Donc tout ça là, ça rendait à bientôt le bamouki. Donc aïe pas la biso et un travail qui toko, image qui toko, ba émission qui toko, classe na classe. Donc mais bon l'écolo, point d'idée, le mois bongo, n'est-ce pas ma qui veut le mois, le mois pour ça le mois bongo. Donc moi la sika botami, to potania sika, to potipe na tam de la RDC TV. Bon c'était la moza dessus. Vous s'abonnez, bah fanatique na biso nyonso o bolinga, bo ba news na biso, o bolinga, bo mona ba théâtre na biso, o bo bungi o to monalité, ba to sangisa to lingi to zali to mona rabino ndenge ozala. To kutana na tam de la RDC TV donc top ma casse. Bien. Omote. Ngai babi masolo asika ebandi. 2018, on a précision.
pourquoi tokabwa te na bisala sala biloko mo ezanga zanga tina tolembi komona salité na télévision babi tam tam yango nde tokomi kaka mbonda si ebetaki babi botuna te sika bake na mbonda po ntango ekobeta bokoyoka mbonda ebeti elo yango bien tokende yango kaboye kabo